Appartement numéro 6, hein. Oh, tout le bas chambre, salon, cuisine. Oh, le a salon. La autre, la même photo à chambre, la photo à cuisine, salon nango, yango. Appartement, chambre, salon, cuisine. Allô, la famille, nazo présenté bino. Toilette na biso, salle de bain na biso, il y a appartement, chambre, salon, cuisine. Appartement numéro 6. Toilette na biso yango, vous allez la douche. Maman n'a pas mal. Vous allez la douche, dans l'accès qui va mal na biso. Et bimaka. Bomoni, to va mal na biso. Vous allez un problème à maïté. Citerne et matisaka mai likolo. Mai ebimaka. Eza douche yangwana. Eza na appartement. Ezali na appartement, chambre, salon, cuisine numéro 6. Bomoni mai. Bomoni mai na biso ezobima. Mai ezobima. Après tozokende na toilette. Toilette na biso yangoyo, chasse d'eau na biso yangoyo. Boyoki, mai ya wana eleki na toilette. Toilette na biso yangoyo. Donc c'est ça. Toilette na biso yangoyo. Totiaka eloko na biso otanda ba bilamba. Moto koki kosukola bilamba na yo, toza na balcon. Otier sèche-linge na balcon, otandi bilamba. Moi lavabo na biso yangoyo, pour place à brosser, miroir na biso yangoyo, toilette na biso eza propre makasi, eza nango vraiment monene te mais biloko nyonso to ezala na kati ya toilette ezali. Toilette yangoyo, cuve na biso yangoyo, bomoni eza propre. Esika ba brosaka. Et puis, au bozomona na sima wana ezali douche. Aoti ko lakisa bino mai ndenge nini etangaka ebimaka. Ba mai na biso koma tina ba étage. Dans douche na biso yango eza na mini douche. Mais eza na biloko nyonso tout complet. Toi na problème à mai te, toi na problème à courant te. Maman bijou lui bo confier biso beaucoup zala jamais dessus. Jolie maison. VIP à dégâts. Au vendre la flat beaucoup ça. Bâtiment bien climatisé. Et tout comme ma casse. Alors oui. C'est une carte de route d'affaires, sauf qu'à des d'accord.
Naboye nanu ezalate. Tosaleli bino boutique na kati ya auberge. Mama Bijou alobi asali boutique na ye na kati ya auberge. Okoki kozala na posa ya komela vin, okozwa vin na kati. Obosalaki mwa deodorant na yo na poto, okomona deodorant na yo na kati ya auberge na biso. Mama Bijou alobi obosanaki kado, kobanga na yo te. Mama Bijou azweli bino solution na kati ya auberge na biso. Oyo eza na matonge na Irebu A37, botala ba ombia, botala ba savon, ya ombia ya mbuma, ya ombia ya mai, botala Mama Bijou atie ba maquillage, na tie ba anti-age. Mama Bijou alobi kobongisa loposo, eza place mosusu te kaka na matonge na Irebu A37. Olingi osombela mutu mwa montre ya kopesa mutu kado, okozwa na kati ya auberge na biso na boutique na biso oyo eza na matonge na Irebu A37. Mama Bijou alobi biso nde makambo tala toza na ba maquillage, toza na ba dentifrice, okoki kobosa na dentifrice na poto, okozwa epa na biso. Biso tozali na ba papier mouchoir oyo ya original euti en direct na Allemagne. Botala toza même na ba bande hygiénique. Mama Bijou alobi boutique na biso nde makambo. Boutique na biso eza na matonge na Irebu A37. Okoki kobosa na yo chargeur na yo na poto, kobanga na yo te. Mama Bijou atie tina ba chargeur pona ko charger téléphone. Mama Bijou akanisi bino na nyonso, toza na ba coton-tige, toza na nyonso na nyonso. Okoki kobosa na eloko na poto, kobanga te. Kaka place okolala, place okosomba biloko. Epa na biso totekaka pirate te, botala biloko na biso ndenge eza kitoko. Oza na posa kosala mutu kado, yo oza na poto. Contactez Mama Bijou na numéro wana.